Salut, mbote mingi na balandi ya B52, la mignonne officielle. Voilà moi votre humble servante, maman B52. Je suis là encore une fois de plus pour vous servir. Un grand merci à tous les abonnés de B52, la mignonne officielle. Ceux qui ont balano ya liboso, kokutana na libaku ya kolanda biso awa na kati ya B52 la mignonne officielle. En tout cas, maman B52 ayambio maboko polele zwa place fanda parce que oyo eza ndaku na yo. Un grand merci à tous les amis, toute la famille des familles Bota, balobi famille Bota, vous aurez toujours wana. En tout cas, ya roloba mingi ezalaka sous-souté parce que balobi famille Libota, tout le monde est famille Libota. Un grand merci à vous, n'abonnement Nabino. En tout cas, opération Ezati toko mois de mai, jour anniversaire, on a toko kisa 10 000 abonnés. Opération Yangwana, beau s'abonner massivement, beau surprendre un AP, beau surprendre maman B52, azoko imaginer ti na mois de mai 10 000 abonnés, mais bino beau surpasser toko mata 20 000, 30 000, pourquoi pas 100 000, pourquoi pas 1 million d'abonnés. C'est tolo takaka, tolo trapena pour te dire kendoto et la takapenzoto. Merci beaucoup à tous les dinachous, à tous les pécha lovers. En tout cas, que mon Dieu vous bénisse de partout où vous êtes. Voilà moi votre humble servante maman B52. Je suis là encore une fois de plus. J'espère que vous avez déjà vu na miniature Nabiso et puis na titre Nabiso. On va essayer un peu de développer sur une petite analyse. Il y a ma film Nabiso Oyo Ezali Kolekana na Belle Vue télévision. Vraiment na kosenga na yo soki na notalité pasteur Didier et Boutaki Kosi. Lobby déjà tozwa qui second choix lobby les 5. Tout ça qui déjà second choix les 6 tokota la deuxième épisode du film Nabiso second choix mais avant na kota pendana nous na mozindo ya second choix tout mekana nous pour beta moi les solo mukie. J'espère que bandeko belé ba se retrouver qui na pasteur Didier tout mona qui même mutu oyo abomaki mama ya Daeli yewana ayaki kubala Daeli na fitir. Moi na partie wana j'ai juste retenu quelque chose que na vie faut pas que ça la rabatu mabe parce que lobby ya moto a ebité nzambe kanda yebi lobby na biso to yebi côté to outil, OK? To yebi hier na lingala eza bien te poto loba lobby ya hier na lobby ya demain mais tout le bon on en français pour te me comprendre bien. To yebi lobby ya hier to yebi lelo mais futur na biso nzambe kanda yebi. Alors nous devons faire un effort, la grande famille. Nous devons vraiment faire un effort ya koyeba ndenge ya kozvana na batu. To yeba ke mabe onga na osala le lobby peut-être que rattraper nga. Passer na biso ça nous rattrape. So bongi c'est passé na te fit présent na na futur na yo au BBC au bousier everything. Donc, naina lobanini na pasteur Didier mutuna mutu a épinglé mutuna mutu a zui oyo et koka qui ko servir comme leçon. Moi, j'ai retenu beaucoup de choses. So na bina bandolo bango awa eza na bande comme sous baba ngape na retenir oyo. Mais mutuna mutu o tala ki filme wana pasteur Didier mutuna mutu a retenir eloko moko tomi bale tomi satu na kati ya filme wana. Yango toye bisaka biso. Soki to taba filme total yango ka teke non la tali film na seki film na seki nga tali nga na suki tala Belle Vue tala Maman Milo non nous comprendre na film au baeli biso pasteur Didier on voit pasteur on voit le nom de Didier qu'est-ce qu'on veut nous apprendre donc cela veut dire que même mutuso kaza pasteur ezaka à titre Aza mutulokwa yo il a le sang soba katie pota makila oyo ebima pa na yo ebima pe pas pasteur donc étant pasteur aza être humain akoki pe kozala na ba défaut na ye et puis aza na ba qualité na ye parce que bato belé lelo ba koma pasteur wana penza sali benga na osambela suste otiki ko sambela po pasteur wana yoka ki asala ki kakuba oyoka ki pasteur wana peut-être likambu na moko kenda que c'est confié na ye
oyoki yango pas mutu mususu et décourager le bingana ensemble la société. Or que nous oublions une chose, que le salut est individuel. Salut à mutu lobita mutu kokuta na Yesu na jour à jugement. Ba ozo pasteur te ba télémission na ba zio ba télémission wana non. Mutu na mutu ko sambisama selon lolenge ya tambolaki. Alors yo pona likambu moko ya mabe pasteur moko to prophète moko to chantre moko to docteur moko en Christ asalaki yo esala yo teke obenana okimanzambe non non. Salut à Moutozaka individuel. Voilà ma grande famille. Bon, s'abonner massivement. Un grand merci à toi, Yvi Kengombo, le bourgeois. Merci à toi, mon oncle, monsieur Simo Bakalate, Bambo Tenabino Bissika Ezouami Bino. Je vois Dorcas Saint-Joli, la femme légitime, l'internationale, la femme légitime de monsieur Christian. Je vois encore Corinne Mantekila, la femme légitime de monsieur Aimé Makanda, Balobi, couple Moko. Merci beaucoup à toi, Bernice Lupungu, ma petite sœur chérie, loin des yeux, près du cœur. En tout cas, ta sœur t'aime beaucoup là où tu es. Voilà la grande famille. On va essayer un peu de parler sur second choix. La famille Nathalie, premier épisode lobby. Nathalie, premier épisode lobby, mais non. Mais non, mais non, mais non. Belle vue. Surtout, vous avez une bateau boye. Le cas belle vue, à 10, 20, 30. N'a habité surtout une comme un niveau ni la grande famille. N'a habité. Mais tu pas molin zambe po. Film moderne et niata. Fibo d'année les autres qui non mon déjà. Je me dis ah Maria on peut se l'homme au azana on te na ebite na d'accord nanga pour moi na ebi Maria na mutu moya abatika kuna insolence mon robot mais na second choix Bella a pesi Maria rôle moko oyo et tout découvrir du côté tendre, il y a Maria. Félicitations. Et puis, ok, nango kitoko. Ok, nango kitoko. La famille n'a pas la biso vidéo moko awa to landa vidéo au parti oyo. Geshona piro baza bazoteka bazoteka ba ngombe ba nini ndeka ezala na Congo kuna kapela tout et tout pas na biso na Congo donc venir kapela pio dia shaba soko lia kangote na zo inviter mutu nyoso zo uti nikile mputu oye na kin venir pio dia shaba ezala danger to meka kolanda vidéo wana vidéo oyo moi extrait wana ndeko mwasi moko abenginga na otangela bino komone po atangelinga kombo na e alors binanga mama B52 vous savez la grande famille il y a des gens qui ont des kilos hein et ça na batu ba na kilos je vous jure to la nano vidéo ngo comme ça na otchela bino et puis to zonga simato mais ko décortiquer ah bon tout manade ni pas ça la hello nani hello. Ati ko ino ndiri kuno kuna moto. Ah wate pardon. Toi kuna ndoki. Papa. Kuni yo regle pardon papa. Kuni nanga yo tiki. Yo isa niyo. Yele pisa moto. Olo loki yo. Tungo kuna. Kufa ndoki. To kufa no moto. Kufa. Lara ndoki. Libende Balona. L'argent m'appelle papa. Le PDG le boss. Mon compte banda Libende Balona. L'argent m'appelle papa. Alali.
Ah oui, t'as pas mieux à dire. Tala. On est pas là. On a pas mon soit tabayara. Pas le moment. Bonsoir les morceaux. Ok, ya yebi. On est le boko ya. On est là. On est à reconnaître bi aliera mon souvenir. O sala ngo bien fait ou toi tuna. Ngo ça. Pour ça la tebe. Oh. Ton salak taba. Ko bando santaba. Ko mfumu. Mai, na na boss. Ya kaya. Ya kaya. Papa, o benga ngana no mambo ende. Okay, kuna. Ha? Nitakumba. Disagina ka samwe. Disagina ka tegande. Hello bilega lulu. Samwe. Massa, maele ya. Papa niyo. Akina yo. Mmoja hivi. Ayepa na ngai. Nakewa. Nakewa bosa kajana na wali yako mbele kwa kuna nini. Yoga nini? So kia ayepa ndio anataka no yuko yuko. Na mwini hapo. Masa kwa mingi. Kwa mingi. Papa hapo Banda ba mingi. o bandi sangala watu ebani. Sentiment wende. Bonde. Nini? Boni. Nini? Ukata mutoni wako pia. Ngai nazana po mama te. Maya ndeko wana benginga abinanga mama B52 nga komona nga Nadine Chiswaka naza abakuk mais bino bokumisaka ke non belle vue Poutine de l'écriture surtout yo wana bi surtout nga olo kwanga botikela bateke po bateke ne basala kitoko kwanga mais écriture botikala belle vue pourquoi même scène et se répéter na film eux ucho lekana na SB ezaki soki na ebité parce que nga na talakité alobi na ezaki soki papa Lule na mwana ya mama na biso Gabriel comme na Gaëtan nde basala ki rôle wana oyo Gesho azosala na Pierrot la grande famille. Est-ce que vous avez belle vue na stock film total oyo second choix so pesi ba tourna on a 2024. Est-ce que vous avez film à second choix oh biso to ala na stock donc you don't need to come here and call me waste your time to talk to me about Bellevue film. No, you don't need to do that. Tu n'as pas à m'appeler benganga salanga remarque le ba mama besengande pona nini lo bakaboy na oyoka yo parce que eloko to lingande ngona ba remarque ça nous aide ya ko avancer mais ko benganga te po yo lo bananga ke non même scène. Mais la famille, ce que sali ke batu fo bateka, loko na SB basala ke ngona na nini ba osala ngote. Non, tout le monde a ba musicien na biso, au mona instrument, hein? Instrument ezaka moko po guitare ezaka guitare, drum ezaka drum, synthé ezaka synthé. Ce qui kuna pas ouais ensemble instrument là qui hey, koto pe pas passer à Benis Manyanga. Juste malobande keseni. Malobe keseni mais instrument ça de sem. Donc ekokende ndenge moko po tama se eza fusani se lo sambo ya une minute pesibiano ya pake okuna le wa embi ding no bon na kesa biloko différent mais instrument de ça nini ezo ko kenena bango la famille poni toi mitema mabeboye pourquoi tout ça va comparaison moko oh ils a trop bête quoi excusez-moi la grande famille on a dépassé parce que moi pour moi je me suis dit eza request moko ils a trop bête parce que Bellevue ba film mais photo e ba ngo ba film au total la Bellevue za te ke ba tourner lelo eleki lelo non yeza kana ba stock
Et ça déjà, donc tu total le second choix. Film total après second choix. Et ça déjà bien monté. L'épisode nyonso. Et ça déjà. Yango bon mon akena film mo total qui to mo na ba mari ba na Dubaï na ba Sylvie mais mari azas azako se retrouver na film. Film même ko ba période maman Marielle na akufisa mo na nae aba no tourner té mais film na maman Marielle na za donc pour nous dire que Bella a tourné déjà 1 2 3 4 5 mois en avance. Ça déjà stockage. La famille tout ça na bolingo ko tout ça na bolingo. Na kangi parenthèse wana to koti siko na promotion film na biso second choix. To moni mama Milo. Vraiment na suka au début hein tant que banek tant intègre ba vandisi ba osola na tant que maman pour na ndeko na bango moi si je me dit peut-être que Milo aza ba genre ba maman o azalara ayena ndoka libala ko momona lokwa mwana ya mobali wa akuti na ndoka ko mimbanda nae donc yekuta sepeli ndenge Maria Kinda mais na tabla suka na yo comprendre que non Milo a na ebomote et ça n'est papa il y a quelque chose. Il y a quelque chose. Ndenge balobaka ke il y a un anguille sous roche. Bato français, mama kimia yaka pardon yaka. Il y a un anguille sous roche entre papa Serge na Maria. Oh tozo zela bisonyo surtout ensemble et toko découvrir qu'est-ce qui est caché derrière N na bango na titre oyo second choix. Milo azane momeli azane mutako mela mais na côté mususu ota la pe boye parce que bato ba zuzi nzela kande Milo alobiango bato to souffraka na ba jugement ya bato libanda ils ne savent pas ce qui se passe à l'intérieur car obomona libanda yango bato mususu balobaka bon juger na l'actualité c'est moi qui l'aime la voix sexy. L'apparence est trompeuse, la famille. Malgré, côté mon Bible lobby, on reconnaît l'arbre par son fruit. Mais, toye bape que, mutumsu soko o monae, ala tane sexy, ala ta kitoko. Mais elle est calme, il est très bien. Mais musu so mone benana ba roba milai lo kwanga la lati boe mzambala. Na si ma robe wana. Oh lo bate l'autre. Donc maman Milo malgré azo Mélanie Masanga malgré azane mutu donc aza ko éduquer ba ne bien aza maman avait na ba ne très bien mais aza pe quand même na souci ya mwana ya mobali na ye o que na moni na suka pena la binete. Ozo baby c'est là maman Milo c'est vraiment une actrice. Amina Serge a total nga bo sa mobile na nga papa Serge a tale boy ta a tale boy et papa Serge mi se debani saka papa Serge mi se debani saka dans soit talo ka boy momba non ça ma beto na lo balika mama be mais maman Milo tema aza mobile na bi o mi suno e bangi sangati. Photo yeba quand même vérité alikambu pourquoi lingaka mwana ayate ata mwana na tangu mama kufa ki alingaka kena bakoko na e siko mwana koli soki eza na problème moko te o eza na kati wana pourquoi olingi mwana na yo te makila na yo yangwana o balwaka bana biso baloba tolwaka masha mumenu makila ya munoko na yo atozoki asoko kobwaka so ndambo kotikala o melango. Pour changer l'histoire. Maria Zamouana, papa Serge Aliboso. Qu'est-ce qui fait que papa Serge Alinga, Maria Toko découvrir en haut la grande famille, Bissonio surtout, Nakati ya Bellevue Télévision, Molo Molo. Lélo déjà na 16h30 heure de Kinshasa, Toko Tala, film na biso, second choix, et puis Toko Eba évolution. Film mon père na biso, Tobando ya chaque jour. Donc, comme il a dessert. Na pas total film, na tango to sali dessert. Na poko total film na tango to sali dessert. Tembo tema Clément Sidiki. To bando sala ngo ka bongo. To bando kenango kaka bongo. Donc la famille c'est pour nous dire que na eko interpeller biso bandeko oto landaka ba film. Total la film était pour na ko se détendre kaka, j'ai rien à faire, laisse-moi un peu me détendre. Non, t'as la film Luka au comprendre. Message nini bandeko baeli biso parce que boyeba banzembo mususu toyo kaka
oyoki nzembo na oki rythme na kitoko neti peut-être pona libala mwasi mosusu kobala nzoko misombeli liwa na bomoye akobebisela yo banzela nyonso nzambe abenga yo okobanda yamba makambo lokola ayambaka mikanda na boîte aux lettres yokokoma yungana yokobanda kokonda na basusi yale. Donc, moi comprendre, nzembo, mais na kata nzembo, ils ont un message moko bazoko transmettre. C'est de la même manière avec nos films chez Bellevue Télévision, chez Dinana la Douce, chez Ursule Péchanga et Mobutu. Donc la famille, je vous conjure, je vous invite d'aller quick, d'aller vite chez Bellevue Télévision pour regarder nos films. Bellevue Télévision est une chaîne moko éducative, chaîne oyo eza ko apporter en plus na société, eza ko memela biso peut-être makamsusu otozaki ko ignorer à partir ya ba film na biso salinini et fongoli au mémoire ou tel que na bando sabwe ta muto nenga ndo sala tande esukelié te tika na sala boy muto aza peut sauver rien que à partir de nos films. Je vous aime beaucoup, ma grande famille de B52, la mignonne officielle, moi votre humble servante maman B52. Je nous dis toujours que vous servir c'est mon devoir. Voilà pourquoi ceux qui a kolobo ezali toya katolobi, en tout cas ceux qui sont banoya liboso toko senga na kaka o s'abonner, au aimer, au commenter, au partager les bisous na Facebook, na Twitter, na TikTok, partout dans les réseaux sociaux, na WhatsApp, na ba contact na surtout au partager les bisous vidéo oyo et que ça la bisou en tout cas plaisir ya nzambe ya pambola biso soki yesu azongite ngana bino tokokutana na mikolo mizali kuya. En tout cas, de gros bisous à vous. Merci beaucoup. Et un grand merci aussi à celle qu'on appelle Geneviève Malembele. Je n'oublie pas ma Canadienne Jasmine Lufungula. La Canadienne de luxe. On va le dire Canadienne. L'ensemble, il y a 1 minute et puis il y a un paquet. Élongation toujours. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Lobby et les Kalélo. Je vous aime. D'accord. Bonjour à tout le monde. Voilà, nous sommes là. Genès boutique online. En tout cas, venez nombreux. Si vous avez vos manifestations, si vous avez de mariage, vous voulez changer des robes, n'hésitez pas de nous contacter ici chez Genès boutique. Oh mon Dieu, si vous belle la robe de gloire. Ceci s'appelle la robe de gloire. Venez nombreux, notre numéro s'affiche. Contactez-nous pour vos fêtes, vous ne serez pas déçus. Livraison à domicile. We welcome you to come in numbers to order here to wedding dress for hire and sales. Welcome. Na évité vidéo oyo ernime kokoma ekomela bino ezali mama Joséphine mama Zozo na yebi bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso yango ezanini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladie oyo eza kati na biso ba maladie telles que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel ba produit oyo ezali ba complément alimentaire ba produit oyo ezali 100% naturel ba produit na biso ya Occident ndeko nanga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier monde déjà eza pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire la santé na biso.
Pourquoi? Parce que biloko tozolia bazo travailler ngo na ba produits chimiques. Biloko tozolia bazo tiango ba poison. Biloko tozolia bazo tiango même ba hormone. Yangwana compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yangwana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te. Yo ozana problème ya insomnie. Olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo zana nzoto makasi te. Produit oyo eza tonique. Eza ona po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo zana ba toxine na nzoto na yo. Produit oyo eza détoxifiant. Eza ko détoxifier nzoto na yo. Eza ko purifier makila na yo. Eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo, ils ont pas bien fait ébélé. Produit oyo ko soigner pour l'estomac. Produit oyo ko soigner pour la constipation. Produit oyo, ils ont produit moko, ils ont ko sunga système immunitaire na biso. Yangwana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé ezana prité. Santé ezana prité. Yangwana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo, te okoko sanga produit oyo te, yango na yoko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko olingi kozwa yango lolenge nini? Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na balieli susu plus 44 79 853 90 849. Tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh la mignonne, botika la bébé. Oh la kina sala mignonne bongoli yango 0 lobezala kina 10 50 yo bongoli yango na 1 yango zopesa posa kozongisanga bebe na mbuluma basala ba chausse kaka pona ba voiture te